mposa amema biso ata na tchatcho, amema biso na rumba odemba, amema biso mwana générique, et ça a vraiment plaisir. Et puis soki amemi biso na bazouk, mpona ba Le Padre balingaka bazouk, et ça la vraiment, ouais, mais esala po ani te. Innoss'B na tchatcho na boyi. Non, mais je la discrimine po aza artiste. Artiste, olobi bien sûr. Artiste aza moto oyo azalaka complet sur tous les plans. J'ai suivi l'autre fois Fally face à Frank Stemay. Ezalaka Innocent azalaka na guerre na Fally. Or Ken Piana aza parmi bachroniqueur basoutenaka Fally. Bonjour chers internet, vous qui nous suivez partout à travers notre chaîne en direct JK TV News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la mbingazone de la presse congolaise, moi ça charge, reçoit pour vous aujourd'hui dans notre émission Bayeba Kenda Sango. Bayeba Kenda Sango pona lelo na yeli bino Bel Mavembo oyo toza na ye awa, tokobeta lisolo concernant makambo oyo elekaki na conférence de presse ya oyo Maniki attaqué Innoss'B. Na kati ya émission na biso awa, tokodécouvrir ensemble na Ben Mavembo. Avant napesi maloba, napesi nano mbote mingi na ye moko la patronne na Judith Kalanga, mwasi oyo atika pembe na défaut. À toi aussi notre papa, papa ma Joseph Magloire, bambote ebele bisika ozali, sans oublier David Kabuya. Ah, David Kabuya, bambote ebele bisika ozali, bajoyeux Noël place bino bozali. Amo caméraman oyo abimisaka nga kitoko, place bozali, bozolanda ngai bien, Fabrice Mande, image d'or. Ah, toutefois, sans plus tarder, Ben Mavembo, bonjour. Bonjour Aurélie Mavungu. Aurélie Mavungu, Aurélie Vangu. Aurélie Vangu. Problème ni. Bonjour à tous les abonnés de cette belle chaîne JK Télévision. JK, bonjour à toi. En tout cas, ça me réjouit les vraiment na chaîne na yo pour la toute première fois. Je pense bien que c'est la famille de temps à autre. Bon, de mon visage oyoyo. En tout cas, na sepeli mingi na présence na yo. Merci beaucoup na assistance, il y a les padres. Merci beaucoup na espace établissement Africa Sol Business. Merci beaucoup na Mama Bonheur Forever. Donc pour toujours et maloba ya yo pour te bandeni à redéfendre et ça fera plaisir à babonné nyonso bolanda biso. Ok, Ben Mavembo, bete so na lisolo oyo ezoleka mikolo na presse biso na YouTube, tolinga omona eloko eleka te. Qu'est-ce qui se passe entre Maniki na Innoss'B? Non, mais moi je pense que Innoss'B a été tenir conférence de presse. Oui, bien Il y a sûr. cela quelques jours passés, je pense bien que c'était le jeudi de la semaine passée. C'était dans les cadres simplement, il a sorti, a lancé déjà un message pour la album, sortie na ye, hein. officielle, il y a disque na ye. Il est vrai que c'est pour la première pour Innoss'B, parce que toyebi Innocent azala toujours na système, il y a single, single, single. Single, single, Maintenant, cette fois-ci, il s'est dit que oui, est-ce qu'on a lukana tia mosapi esika no natikala kotia te. Dans na mozindo. Voilà. Et on a na vie balobaka toujours que l'homme se forme à mesure des obstacles. Et Innocent, en qualité d'un artiste, en qualité de quelqu'un qui est talentueux, il s'est dit non, cette fois-ci, n'a changé méthode. Étant donné que méthode est garantissaka objectivité, il faut cette fois-ci nabimisa disque. Alongwe la single maman. Ouais, changement alongwe. De bande de brise. Non, mais cela prouve que l'artiste a grandi. Qui n'avance pas Je recule. ne disconviens pas, mais Oui, l'artiste a grandi et voilà pourquoi, moi personnellement, nous qui sommes de la presse, doit encourager ba genre ba initiative à boye. Et puis, na kati ya disque wana, toaka na posa ezalaka Afro Congo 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 te. Mais amema biso na moi pluridimensionnel. Quand bien même je dis pluridimensionnel, toi na posa amema biso ata na tchatcho, amema biso na rumba odemba, amema biso mwana générique, et ça a vraiment plaisir. Et puis soki amemi biso na bazouk, mpona ba Le Padre Innoss'B na balingaka tchatcho. bazouk, Innoss'B et ça la tchatcho. ouais, mais ça la Ben Mavembo. Po ani te. Innoss'B na tchatcho na boyi. Non, mais je la discrimine po aza artiste. Artiste, Akoli na ye oui. moko olobi bien sûr Artiste que aza oui. moto oyo azalaka complet sur tous les plans. On ne disconvient pas. Artiste akobeta lindanda, artiste akobwaka, artiste akoyemba, artiste akoki mpe kobeta drum, artiste akoki mpe kocompose, artiste akoki mpe kokomela motu mosusu ayembi na place na ye, artiste akoki mpe koimite voix ya motu mosusu, à l'occurrence de Ferre Gola. Aimitaka bavoix bato ebele wana, ezalaka juste exemple. Obikile nini? Il y a des artistes et artistes oyo bakosala makambo nyonso te oyo ti oloba na nga wana. Oh, mais pas bien sûr. N'importe quel artiste. Mais oui, bien sûr, bazali. Natangeli okoma artiste moko. Ah, so otangi ezala mabe te. Natotangaka tout à l'heure awa, ozalaki attentionné. Ah, mais oyebi te, Ferre Gola aza incarnation ya multivoix, oyebi yango te. Bref, tozonga na dossier ya Innocent. Innocent, félicitations d'abord pour na une première. Il y a qu'on préparer déjà disque, c'est pour le 26, hein? C'est Ah pour oui, le de ce 26, comme il mois-ci. avait déjà, oui, bien sûr, annoncé déjà, c'est pour le 26 de ce mois. Nga personnellement, guerre et outils pour Manike à répondre Innoss'B, c'est à partir il y a présence, il y a Ken Piana. Parce que les gens peut-être ne s'attendaient pas que Ken Piana reprendre part à la conférence de presse, il y a Innoss'B. Pour des raisons, il y a la guerre, ndezara Innocent zara na guerre na Fally. Or, Ken Piana, aza parmi ba chroniqueurs ba soutenir Fally. Fally, oui. Voyez-vous, mieux vaut qu'on s'abstenir la conférence de presse na ngai et puis kotuna question te. D'ailleurs, so yekutu te, kotuna question ndenge nini? Kokamwa. Parce que Ken Piana azalaki atuni question oyo esengeli ya tuna. Il est vrai que lelo mpe babebisa mwa YouTube yango nde babago te, YouTube eza église te. Or baignoraka YouTube, c'est un support de la communication. Voyez-vous, parce que nde tosolola nga na oboye, tocommuniquer quelque chose à de milliers de personnes qui nous suivent. Vous comprendre? Ouais. Mais nga peut-être esalaka nga mwa pasi et puis na mwa mawa, pasi ka te, mais na mawa, quand bien même les gens se disent: oh non, nde eza boye, eza na baquestion mosusu bakotuna te. Et bon, c'est vrai, eya na baquestion mosusu toretrouve ke te, mpo na yo c'est une question idiote, mais mpo na motu mosusu atrouve yango eza question moko intéressante. Mosusu omona question nde otrouve Voyez-vous? idiote, mosusu Mais non. yango batuna po ye bazwa réponse. Voilà, c'est vrai, batuni Innoss'B question oyo ezalaki basée sur sa vie privée ya ye na Rebo, voyez-vous. Mais baloba yango toujours, même ata yo mpoza na vie privée te. Tu sais le pourquoi? Parce que Pourquoi? tu es la femme publique. Ah bon? Oui, tu es oza femme publique, c'est-à-dire que tovendre yo te, oza femme publique parce que tu es la femme de média. Ok, merci. Nanga Voyez-vous? wana. Nuance est-ce que Na nuance comme un niveau comédie, alors, ok. Donc ça dit faut to nuancer mon aspect wana. Mais Innocent, de voir que ye ayaki na sujet oyo ayaki mpo na disque na ye Mortel 06. Mais c'est fort étonnant de voir l'un des chroniqueurs en tout une question qui concerne sa propre vie. Privé aussi, hein. Non, moi je pense que c'était un peu absurde et de penser qu'entendement Innocent. Et nga non toyebi très bien réponse nini o Innocent apesaki moto atunaki question, disons question wana. Et Nga na toyebi, oui. mais De là, bakolaka biso oui. bayebi te. De là, nana profité de l'occasion, nana senga na bandeko topartage na bango même domaine. À un certain niveau, lorsque artiste a lancé message mpona peut-être mosusu conférence songolo so te mpakala, appel moko songolo so te mpakala, toyebaka eloko nini tokoki koloba ou so toyeba eloko nini tokoloba te, parce que Innocent abengaki bato pour un sujet bien spécifique, rien que mpo na disque na ye a annoncé sortie officielle mpe apesa kombo, parce que ntango abanda kopréparer yango, abombaki kombo. Toyebi très bien ke Innocent auti otravailler déjà disque ne na niveau ya Afrique du Sud, et puis mwa batournée auti osalasala wana, elakisaka déjà force et puis na avenir ya artiste wana. Mais moi je pense, à mon humble avis, à un certain niveau, toyebaka nini tokoki koposer comme question et nini tokoki poser pas comme question. Komona lelo Manique de John aos'adresse na nani, na Innoss'B, na vie privée na ye, il n'y a pas une bonne raison. Quel lien existe entre Manique de John et puis na nani? Innoss'B. Na Innoss'B? Et je ne pense pas que peut-être un sou Innocent calculaka ye. Oui, c'est bien beau, Innocent aza leader d'opinion, aza la personne qui nécessite qu'il faut basalela ye baanalyse, il faut balobela ye, mais à un certain niveau, à ce qui concerne vie privée, il faut tozala na baréticence. J'ai suivi l'autre fois Fally face à Frank Stemay et j'ai aimé sa sagesse. Batuni ye Fally: comment dire na mambo nyonso tu vie na Koffi Olomide aza kose passer par rapport ya baaccusation ya badanseuse oyo te ya viola, machin, tout, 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 tout. Tu te rappelles de la réaction de Fally? Abi ce n'est pas forcément babiloko etali vie privée na biso ezalaka exposé na média. Na média, ouais. Moi je le dis parfois de tout cœur. Ena bilo mosusu toloba yango devant caméra, ena bilo mosusu toloba yango na nsima caméra. Voilà, surtout ça. Voyez-vous? Surtout ça. De même aussi avec des maniques de John wana. C'est-à-dire ena biloko mosusu yango aloba mabe ya innocent, aloba yango na nsima ya caméra ke aloba yango na devant caméra. Tu sais le pourquoi? Na vie toyebaka ke nde tokobebana, lobi tobebani, lobi tobebani, mais il y aura un jour toko se réconcilier. Sikoyo tomituna baquestion mabe nyonso oyo oloba sur ma personne, tant oloba na ngai na yo, ebanda osala nde nini intérieurement ou soit dans ton subconscient, ebanda osala nde nini? On comprend sikoyo. Moi, je pense que ce n'est pas une bonne raison na bandeko peut-être balinga bakende au-delà de la plaque à ce qui concerne ma vie privée ya bato. Et voilà pourquoi la sagesse peut-être de Fally et permettaki ye te ke aloba, apesa point de vue na ye na sujet ya Koffi Olomide, parce qu'il savait le pourquoi, il savait le pourquoi. Vraiment. Donc Manick de John aza mokolo, mais seulement toyeba nini tokoloba devant caméra et nini tokoloba na nsima ya caméra. Ezala bien mpo na carrière na biso et puis ezala bien mpo na sagesse ya bomoi na biso, et voilà. Ok, merci. Tobeta so lisolo oyo ya Fabregas, bamusicien bakimi ye na Poto. Bolimbisa wana, balandi ya JK TV News, nde naseki parce que kokama Fabregas ye moko alobaka ngo, oyebanaka na posa bamusicien bakima ye, ayoka nde baprésident wana mosusu bayokaka. Subitement bamusicien oyo bakima, moko, mibale, bakimi plus de 8, plus de 5, tout comment? On dirait bakimi approximativement oza ba 8 ou 9. 8 ou 9. Ebi bakokima na ndenge ajete. Na ndenge nini obetela? Bakokima ndenge ya fenêtre. Na ndenge nini betela? Obe, ah non, oyebi na fila provocateur. Na ndenge nini? Bon, otali baimage oyo circule na baréseaux sociaux te? C'est-à-dire balinga asala jeu oyo bamusicien ya Fabregas basali, akangi bavalise mpo alinga abima na fenêtre, akima. Bon, otali babiloko wana te? Non, mais vous savez ce qui est arrivé à Fabregas, moi je pense que eza kitembe. Oui, c'est bien beau, c'est choquant, mais ye mpe ntango akima Wera, c'était choquant. Boyeba yango te? Oh non, mais oui, oh, ne mais ne sais-tu pas que Fabregas akima Wera? Maintenant, tu vois tel point que dans la vie, tout se paye ici-bas. Ok. Hein? Ah, ah, ah. Mais tu as raison. Tu as Même pas. Moi, je peut-être babiloko mosusu to balekimi regret nini azala nango. Nakoka moi. Tout se paye ici-bas. Tu comprends yango? Non, mais il est vrai que soki peut-être ye akimaka Wera, soki lelo bato bakimi ye, biso tosepela nango, c'est pas une bonne chose. Souhait na ye. Souhait na ye. Oui. Aloba na ndeni. Aloba ngo mpe un jour so ya mise bakimi ngai, eza mabe te. Mpe nayoka nde bapatron mosusu ya baorchestre mosusu bayoka so ya mise bakimi bango. Donc mpe prophétie. Ah oui, ye moko déjà ezaka souhait na ye. Sikoyo souhait yango, bamosusu omoni babilo so tolobaka ebeni, toloba bilo so mpona kosepesa monoko biso, banyama minoko so basali yo mwa basususu yo, esali yo mwa bilobela, olobi. Mais babi la vie ela moso to pouvoir. Ntango yo olobi oui, mokili mpe esali nini? Eyoki. Zingazinga na yo bayoki, bango moko mpe bamiso basali nini? Bayoki. Seke prese na biso tobetaka mabe na ye, seke nde baninga mosusu bakimaka bango, bazalaka bavrai bayanki, biso tobaka banani? Bayuma. À sa grande surprise, bamusicien, eloko se na oloba yango episanga moko koseka, bamusicien bakimi ye. Eloko esanga moko kamwa, eza étonné, eza nini? Ezalaki souhait na yo, bamusicien bakimi yo, bien. Bon, siko pourquoi echoqué yo? Echoqué quoi? Non, mais il faut comprendre que ezalaki une mission de service. Bien sûr que oui, mais c'est-à-dire mais quand même, il avait souhaité ça. Mission ezalaki nanu atteinte ou encore atteinte, ezalaki nanu atteinte te, s'il faut le dire peut-être de la sorte, baaccomplisse nano mission te. Bien sûr. Et accomplissement mission ezalaki nde bana mai toye, tobeti concert, tosi tosali nini, tozongi. Mais dommage. Et puis oyo oyo na Congo ekoma ngo mwa coutume moko boye, ekoma ngo ya mwa us et mœurs et coutume. Fabregas n'est pas peut-être le jeune leader oyo na histoire ya musique ya mboka oyo oyo amemi bamusicien ke bamusicien bakima ye. Il n'est pas peut-être le seul, voyez-vous. C'est pas C'est vrai, nga na mitia na place na ye. Vu sa carrière, vu son parcours, tout ce qu'il a semé, tout ce qu'il a donné de valeur musicale, mais atikala jamais koprester peut-être mosu na salle moko boye ya monene, à l'occurrence na espace Schengen. Ah bon? Mais kitembe, kitembe, bacombattant barepoussé na reporté date. Maintenant, posons-nous des questions. Ce que Fabregas a fait, est-ce que là réellement, en termes de l'expression, on est à concert? Non, mais moi je pense qu'il y aura répétition. Comment dirais-je? Non, mais ça la lecture, il y a mambo s'est passé wana. Naoki pasi pe mawa. J'aime bien Fabregas, j'aime son art. Mais à taper moi moke à côté, je m'attendais même pas que eloko wana ekoma pa Fabregas. Na ndeni expliquer wana bien bien, on comprendre. Est-ce que olandi eloko Fabregas asali soki na salle de fête wana? Wana eza répétition ou soit wana eza concert? Moi j'aime Fabregas, j'aime son art, j'aime ses œuvres. Mais dommage est que de voir Fabregas alinga asala eloko atembe, mais ebimisi ye mwana mokie. Surtout ça. C'est-à-dire yo mwana moke tembe. Bato baprocure babillet mpo na concert, baye te. Tala sikoyo baimage na salle wana nde se passe wana. C'est-à-dire Fabregas, c'est comme si okake elongo juste mwa répétition moko boye, soki mpe balance machin, tout, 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 tout. C'était pas vraiment à l'auteur. Ndenge asatani yango. Ekole na sa personne te. Mieux vaut fatika kaka eraté nango kaka. Elingi renverser mokili te. Bona. Anga azalaka ye. Alinga azalaka fa. Faut azala kaka jusqu'à ce que kaka, ouais, faut azala ne kaka jusqu'à ce que reprise wana baconcert pacifiquement. Oki obeti ngo bagrande salle wana, obeti bayamado ye, obeti baepave, obeti bamopepe, obeti ofute, obeti je ne sais pas moi so badendologie ye. Yango nde makambo te, yango te esala. Parce que kiteti te, c'est omoni ke ye. Eloko soki elingi esala Fabrice, elo esala ye Fabrice plutôt ezalaki nini? Tellement oyo araté voyage wana, concert ebetami te, bamusicien baraté, baraté ye, tellement azwi occasion, asali voyage, atterri ti na ville oyo balifaka. Mais est-ce que Fabrice a voyagé na condition ya ndenge nini? Fabrice a voyagé na bamusicien azali na Congo te, onde bazali na pays mo na Afrique, et de là nde bazwi siko visa mpe bazokende siko nde na Europe. C'est de cette façon que ça s'est passé. Alinga asala yango wana, eza lokola alinga asala le roi nido, ye nde siko abimi le roi moi moi spécial moko boye par rapport à baninga yakomi. Ayebi eloko asali te. Yango soki mpe réellement eloko asali te. Yango ebwaki emisa siko omona. Parce qu'on a mis perdant. Ye moko moto abimi perdant. Na bamusicien na prestation malonga. Likolo nango bakimi ye. La suite et puis lui musicien, moi je pense que c'est de trop. Conseil, azwa mayele, azwa mayele, parce que au moins ta vie, la vie ezalaka soki esika moto atrébuche, asala makasi ke esika wana atrébuche susu te, c'est-à-dire faut azwa badisposition. Ah oui, bien sûr. Voyez-vous? Oui. L'homme se forme à mesure des obstacles. Et maestro oyo ekomeli ye lelo, ase forme embala nsima atrébuche esusu te, ete ya ye. Te, ateyami déjà. Ateyami déjà. Ateyami déjà. Mais to se rassurer. Wana kutu ala posa conseil te, mpo aye moko deya baacte eleki, ateyami déjà. To se rassurer mpe ke oteyami ateyami. Déjà. To se rassurer mpe ke ata yo ateyami. Moko mpenza ben mambo boye elekeli, ozala mposa wana bapesa conseil. Eh ben, il est de petit, hein. Ben ben. Parce que omoni ke Atala makambo yango otiela babakende petit osala te, tourisme, babakende osala tourisme, or ke moto azali na vision ya concert. Ya concert. Baattribue oyo bakoki na koattribue te. Concert tobekaka concert wana eza Non, il s'est fait la danse ya il s'est fait ridiculiser. La danse du moment. Mais à se faire ridiculiser moko. On marche dende. À se faire ridiculiser. Ye moko, faut eza ya ye moko. Donc voilà quoi. Bani kolinga kosala lokoleka baninga, eza lokwa azali nango baguerre d'esprit na bavie na ye na ndenge mwa système comprend songo na ndenge na comprendre yango. Te, bon, so baguerre d'esprit na ndenge ya système na banani? Awa nde ye moko moto oyeba wana, ezaka analyse nga na sali. Analyse osali. Voilà, faut dévoiler au moins que t'as deux à trois personnes ya bato oyo alingaka asala na bango mwa concurrence. Ben, tosuka wana. Tosuka wana. Pardon, tosuka wana, pardon confrère nanga, tosuka wana. Tosuka wana. Olokende nanga likolo, tosuka wana. Ok, sikoyo toyeba su te awa makambo elekeli eboso. Fabrigas po akoma nde na poto nde mpena mingimingi tita te mingi. Ouais, c'est un parent français, hein. Ah oui, parce que aoya so Kinshasa abetela biso dendologie ou soit Esuki na wana bongo. Mais Kinshasa mpe soki aye, nayebi mpe esika peut-être ovanda te, parce que semble-t-il que esika ando ovanda na baoteka parcelle yango. Ah bon? Nde nayokaki, oui. Otika beta na lisolo, Ben. Non, mais les images circulent na baréseaux sociaux, non? Esika Fabregas afutelaka. Na JK TV News, beta na lisolo. Ngai namoni baimage na Facebook, esika Fabregas afutelaka, c'est-à-dire la parcelle est, oui, la parcelle est vendue. Donc en fait, la parcelle est en vente. Oh. Et voilà. Ah ah ah, bamusicien na biso. Voilà, parcelle est en vente. Parce qu'on a évité aussi peut-être un mosusu en dehors ya esika dofutela, azalaka mwana résidence mosusu. Bon, de toutes les façons, Fabregas a quand même assez de moyens. Je ne pense pas, à mon humble avis, que soki bateki lupango wana, Fabregas akozanga esika otiaka même motu na ye. Non, je ne pense Je ne pense pas. Wana mpenza na ndimi te, ata ndenge ndoko na ndima nanga te. Ah, maestro, ometinwa. Mais on est pas moi trop libanda. Mingi libanda, epena mingi mingi libanda bakini. Et puis baorchestre pele bango bango système ba deux nini ti ba deux équipes ti oyo wana nde bakimi na bango wana, équipe B nango mpe biso eza nango mpe awa. Ezali. Baose racheter. Bakende nyonso te? Bakende te, onde so. Baregretter. Batikali. Baregretter. Ndeni baa na groupe B o. Tunanga nini? Basepela kutu nde kutu bazwi kutu nde kutu mamo makambo, parce qu'on a opportunité, mais bien sûr bapesa bango mwa confiance, boya quand même mwa concert na Kin, batie bino les devants, on chante ensemble jusqu'à la mesure. Voilà, donc le concept approprié nde yango wana, la visibilité, parce que bazalaki équipe B et voilà. Bamatimbala, quelque part le malheur est bon. Donc c'est ça, quoi. Le malheur est bon. Bango bakimi, bopesi groupe B ya Fabregas occasion bakóma na visibilité na vie ya Nova oyo abengaka light music. Ok, mon frère Ben Mabembo, tokómi na biso na suka ya analyse na biso ya mokolo ya lelo. Je ne sais pas, mot de la fin na yo par rapport à tolobi? Non, c'est un réel plaisir. Et on est à cette belle chaîne, JK Télévision. Donc, Mamou National. En tout cas, yango oyo. Merci beaucoup à tous les abonnés de cette belle chaîne. Merci beaucoup à toi d'avoir Merci pensé à beaucoup, moi la de joie est parler partagée. sur quand même quelques sujets si délicats. Autour tu peux évoquer. Ah, ouais. Moi, je pense que la culture de vrai. Ah oui. Parce que si tu as culture de vrai, tu as un peu de vrai. Tu as par hypocrisie. Tu as un peu par semblant. Fabregas, à cause de a tembe, a tapé à côté. En tout cas, cette fois, le juste tombe et se relève. Parce qu'on a telema pour se récidiver lisusu na erreur wana te, et ça fera plaisir parce que tu as pensé ba vrai vaillant leader d'opinion. Tu as pensé bato oyo baosala makambo te ke mpo baprouver bato, mais par contre baosala makambo mpo bakisa ba vraie valeur. Surtout ça, hein. Voyez-vous? Donc là, c'est très important. Et mpona donc na Innoss'B, conseil te? Mpona Manike, non, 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 napesaka nde conseil de bien avant. Je disais que Manike aza responsable ya vie na ye, voyez-vous? Et puis ayebi opesa basignification ya oyo abimisaka na monoko. C'est pareil aussi avec Innocent. Innocent, c'est sa vie privée. Quand il s'agit d'une vie privée, il faut tozala na réserve, réticence ya oyo tokoloba na média, tout comme si oyo tokoloba na nsima ya caméra. Voilà. Voyez-vous, c'est vrai que Innocent, c'est un leader d'opinion. Vie privée, vie privée te nde tolobaka. Mais à un certain niveau, tozala na baréticence. Parce que si okoti peut-être, si on okota peut-être, on peut te porter plainte sans le savoir que okotia mosape esika okoka kotia te. Vraiment. Je me fais quand même Oui, comprendre. très Moi, je bien. pense que Manike aza na baréticence et puis apesa apesaka même ata mpe mwa Innocent respecté, ata bange jeune leader, ata mwa respect wana. Hein? Apesa vraiment respect parce que aza responsable ya orchestre quand même, ana bato ya futaka, voyez-vous? Et quand il s'agit d'une vie privée, en tout cas ayebaka ndenge ya kobalola langue na ye ata 1 million de fois, ezala bien makasi. Ok, merci. Et voilà. Dédicace lelo na moni? Non, dédicace, c'est juste merci na bato baassiste ngai. Mama Bonheur Forever, en tout cas ya yo yango oyo. Merci beaucoup na assistance ya le padre. Il a été toujours très poli, très raffiné, respecté, respectable. Merci beaucoup na Abed Achou. Merci beaucoup na établissement Africa Sol Business. Merci beaucoup à la noblesse oblige Mavembo, futur juriste, la grande sœur de Johanna Gladines Mavembo. Merci beaucoup à papa Simon Mavembo, la qualité souhaitable depuis Switzerland. Et merci beaucoup Nanat, prompte guérison à toi. Et merci beaucoup à l'excellence Dick Kintona, étoile du berger. Celui-là n'a pas un problème d'argent. On a besoin de Migolo. Ah, il n'a pas un problème d'argent, il a un problème de dépenses. La grande dame de London, le maire Ali Akintona, il y a eu Yango. Et puis, merci beaucoup à des personnes qui m'aiment, hein. À des personnes qui m'aiment. Et puis voilà quoi. Ensemble. Ok, merci Ben Mavembo, c'est un plaisir de te recevoir En tout aujourd'hui. cas, le plaisir est tellement Dans notre partagé. plateau. Oui, merci. Ok, bien merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre belle émission que vous avez suivie, présentée par Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la mbinga zone de la presse congolaise. Moi, je suis Atika Mounene na défaut. On a un qui prend bino Ben Mavembo, bino mo boyoki. Tobeti lisolo ya mambo elekaki na conférence de presse oyo Maniki alobaki. Boyoki na kobandela te parce que bino mo boyoki na kati ya émission na biso. Tobeti susu lisolo ya ndeko na biso maestro Fa le Métis Noir, ndenge bamusicien bakimi ye na Poto. Bino mo boyoki ndenge ndeko na ngai Ben Mavembo alobeli, apesi badétail à longue et à large. Tokomi na suka, tokosisa émission bongo te sans tofana apesa mbote na ye moko, la patrona, mwasi oyo atika monene na défaut, Judith Kalanga, mwasi ya pe. Ah, Judith Kalanga, mwasi ya pembe, mama sose, mama ya bana ebele. Pourquoi pas prendre notre papa, papa Joseph Magloire, joyeux Noël à toi. Gauthier Soit Dilema, joyeux Noël à toi. Papa David Kabula, joyeux Noël à toi. Papa bisika ozali, ba bon séjour. Pourquoi pas à toi, mobala libandi Hervé Mokili, ye atika libandi na défaut. Sans oublier mon père biologique Jean Papi Vango, à ma maman chérie, ma mère biologique Babi Mongo, mwasi atika bois noir na défaut. Pourquoi pas vous, les abonnés de JK TV News? Napesi bino bambote, bajoyeux Noël bisika nyonso bozali. Tala, ningi nabosana Koko Vangu, mon papa que j'aime beaucoup, autrement dit lipasa ya Aurélie Vangu. À toi, mon oncle chéri Richard Simba, Richard Simba, baconseil na yo ndenge osalaka ke mwana na yo Aurélie Vangu atambola kaka nde makambo yango ezokendele na ndenge ya bien. Junior Manitou, ah, Junior Manitou, Junior Manitou, bambote ebele bisika ozali. Clarisse Vangu de London City, ma tante chérie, bambote ebele, joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à Roquin, bandeko na biso nyonso, joyeux Noël. Surtout mes garçons capables, Jason Owale, Jorel Djema, Brian Luzaya, le tout puissant européen, mwana Poto atongo Z Luzaya, bambote ebele. Surtout bobosana te bosabonner na chaîne na biso JK TV News. D'ici là, portez-vous bien et bye bye.